Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement, partagez nos vidéos, bah, commentaires. Na bino yango ndezo pesa toujours makasa kosala no musala. Alex Ngandu mwana ba mama le Benjamin de la presse, mwana Nzambe na nous vraiment trop. Merci encore na confiance oyo bopesa biso ya musala tosalelaka bino ya kitoko nde bo constater bongo. Toza vraiment na kati ya stade de Martyrs, ba bi jour J moins quelques heures. Elongo déjà ya ba jour, totikali kaka na ba heure, donc ba minutes ekomi vraiment ya kotanga po to vivre événement de l'année, événement du siècle oyo ezali ya concert ya réunification ya Wenge Musica BCBG tout terrain 4x4 wapi déjà tozo sentir mopepe nango. Merci na Olivier Ilonga le Viking Vision, maman Simba papa solo. Encore merci na Patrick Trifazé po batikaka ngai te. Merci infiniment à l'ingénieur Dominique Yalanda, Apacha Moupe le jeune boss, le fils du pays. Mwana maman Linda Big salutation à toi na yebi ke kala te mpe na ba minutes on dirait tozala no mpe kaka na kati ya Kin déjà po tozala lobi na stade. Nazanga moko te, à veut dire naza bongo na site ya mbombo mwasi ya monene nayebisa bino deux fois te. Site apusala kaka no nayebisa tosala kisogisogi. Site, bonjour. Bonjour, bonjour Alex, bonjour na abonné na biso nyonso ya Concept Touch TV. Donc on est là, toza na kaka nde toyebisaka bango ke biso toyakaka mpona mosala. So mosala eza nango te, so actualité eza nango te, tolala pongi, mais Nzambe loko alalaka te, atindelaka biso kaka baactualité. Na kati ya stade balingi vraiment bato bazala trop te parce que boyebi eza bilo mo eza un peu secret. Tala kaka Concept Star TV, tokotaka vraiment nde tokota yango avant lelo ka mpo tosepelisa bino. Donc comme je disais, lobi topakata bambangu awa, lobi topakata bambangu. Oyebi ke makambo yango ebandi lokwa baaventure esite, mais sikoyo tokomi vraiment na mikolo ya kotanga. Oremarquer nao nini nde tokoti na stade? Baremarque nini mpenza oyo osali déjà? Bon, on a remarqué que stade ezongi ya sika, barenouveler nyonso, bapeinture, en tout cas ba donc nyonso ezongi kitoko. En tout cas stade ezongenga, en fait stade ezongenga. Eleki na Stade de France na Eleki na minute oyo toleki bango ti na minute oyo pa toleki, na minute oyo toleki. Nayebi ke lobi awa déjà ezala vraiment ya koyinda. Donc babana poto oyo nyonso toyebi ke ye na ye te, boyebake borater, parce que lobi toza vraiment na baévénement likolo nango indépendance, likolo nango Lino Lumumba ye. Donc tozosepela nyonso, donc tozosepela makasi. Lino Lumumba ti. Biso namoni nga botyo ata na tige allumette te. Botyo na tige allumette ne. Lino na boîte. Lino moto abunda mpona tozwa indépendance. Batisala yango ata na caisse. Batyo yango na mama. Nakanisi nzoto, nakanisi nzoto Lumumba. Mpe bomema loko ezopese, mema nkolo te. Baseka na biso, babata songi songi bengalise. Pardon, bayokanga biso. Mamango mona onde mpiano stade yango eza gaillard, ezala pene 80 000 place. Stade oyo etonda, bato babeta lobi etonda, yaya, etonda, parce que biso toviva bango te. Bato ebele tozalaka na mike mike, toviva bango te. Siko biso toza na mposa toya kodécouvrir 4 fois 4 toyebaka, ocomprendre? Donc tokoya de génération à génération, ocomprendre? Donc tozala vraiment, tokoyebele bakoko na bakokololo ya BCBG, ya Wenge nini, El Paris. Bazwi ete ata bakotisaki, bazwi ete. Nalandaki evi alobaki ye aza roi, donc fe babanda nano epa na ye, après. Bobanda epa na ye ndeni? Bato babanda, bato babanda yango nde bazwi. Babimisa mpe, babimisa album kala mingi. Kobimisa album ya pasi te, koyokana nde problème. Kobimisa album ya nango pasi take na studio nini, mais kobeta, kobilisa, koye konini, konini, konini nde problème. Wala mwata ya En tout cas, vie mpona lelo ya dega vie kami te na mona émission malgré ozolinga te. Nasoki bato ozolinga, olinga te mpo ya nini? Biso nde toopesa actualité, biso nde tosalele, tolinga tosalele. Pusana nano, pusana nano, pusana nano. Eza mambo okopo babenga biso na stade po bazolinga mambo ya mpe eza coulisse, mais biso tosali violence mpo tolingaka bino. Julie la bio. Bio. Ah oui, babi bio tina kati. Bino bengalisa. Naoyebisa yo, mbote na bafani na biso tu na chaîne oyo balanda biso. Toye kaka bomoni boulot nde yango oyo ndeki boulot. Donc biso olalaka te, e bango baolala, biso tosala boulot. Donc toye, mais lelo naomonaka place yango eza mokie ya mokie, donc ya mokie. So totali nanu Vensone, nanu puissance, nanu toke papa chéri en parlant même, parce que Na baoyo bauti poto, bauti province, biso mona Kinshasa. Donc basepelaka bamicro misusu eza ti libanda parce que Baotya batele ti libanda, baécran géant eza vraiment, eza nango pa libanda. Oza libanda nayebi biso ntina Palais du Peuple, bato bakota. Mais je te jure. Donc événement oyo, je sais pas moi, na bacaméra na biso olobi, toyebi te tozwa wapi parce que ekozala plein à craquer. Mais ezaka tosenga na producteur merci parce que c'est 25 ans passé déjà, komonaki bakabwanaki, lelo bazongi unis ensemble. Vraiment, c'est à féliciter parce que tosenga so baproducteur mosusu batala mpe baka bamusicien mosusu. Quand les gens disent que polémique to mwa baranki na musique ezalaka bien, mpo na ngai nabeki ezalaka bien te, parce que so ezalaka bien, producteur yanga asangisa bango te. Eloko epesa biso bamisusu baconseil nde non non, esengaka JB na Wera te. Après mambo ventone na papa biso JB Mpiana, bozala bongo à l'aise parce que basangani ye déjà. Po bazala binemi. Bazala mpe na problème te. Guerre ya musique, soki na musique, guerre ya musique eza su te. Fama bosangana oyo, oyebi air président Werrason asalaka accident na nzela Bandundu, nazalaki moto ya liboso akoma kuna. Papa chéri, je suis bien Mpiana. Bazala na baproblème te. Voilà. Nani, Kofi Wazekwa kuta alobaki ye na Kofi so babongisi, faut Jésus na Satan bayokana, mais tomona bango bayokana. Moto ya liboso akomela quadre message eza Wazekwa, mais c'est Google nabenga ye pour vous dire que mama musique ezalaka kaka mama musique. Nde biso to bango baguerre d'esprit tozango na TV, mais banda caméra tosololaka na biso. Donc epesa biso kaka mayele que totikala biso ke no motu so afingi yo na TV, olanda yo, okangisa ye, non, parce que baguerre ya boule ekendaka bongo, mais on est en famille. Donc topesaka na producteur merci. En tout cas, nasenga mpe na Mamadou Jaba, Mamadou nani, Jabi, naza moto obebisa ya yanga, nabebisaka yo monga, ngai naza tumba tumba. Nakotika bino. Zela nanu, na posa sikoyo nde eloko mpena mpona monake Mamadou Jabir aza makasi, basangisela biso kaka Fally na Ferre. Te, kuna mpe ezala te, papa. Ezalaka te, ezali te, papa chéri na baprésident Wera ya bango mpe ntango temps ekoma, omona mpe kaka. Naza pressé, naza pressé parce que eloko tozela yango te, na oyibela yango wapi? Mbongo ebele boye, omona mosala. Oyebi mbongo, oyebi dia mbongo, producteur abimisi, oyebi dia mbongo, producteur abimisi. Ngai oyo nayibeli yango wapi? Kasi tika. Na miteka o. Nazwi monoko, nakangi JDT. Sikoyo elo nini oremarquer déjà na stade awa, ndenge omona côté, donc oloba côté sécurité, bamatériel? Non, tout c'est bien, bazo préparer déjà bien. Le prof que bapesi biso juste 5 minutes, on doit sortir parce que baolinga un peu de rangement te, parce que batika na quelques heures. En tout cas, faut basala yango bien. Taka bauta libanda mboka, les responsables baya koyoka nde musique, alors faut ezala bason bien encadrement, ezala bien. Voilà. Voilà, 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 mibeko torespecte, bacontinue. Ai, ngai nabangaka na ngai mokama te. A bakangeli. Ngai nabangaka na ngai munduki soki ndenge nini, donc ngai naboyi na ngai. Ah voilà, tokomi libanda stade de Martyr. Mibeko eza mibeko, balingi vraiment makambo ezala vraiment coulisse, bato bakota te mpo basala vraiment mosala avec concentration. Sita Mbombo, omoni makambo yango eleki na ndenge nini? Ouais, makambo eleki nango bien, et puis ezoleka nango mpe kaka bien. Eza nango kaka ke c'est logique parce que lobi eza événement moko boye, eza ya monene. Yango momoni sécurité faut ezala vraiment makasi, donc tozo respecter bango parce que eza mpe la place na bango ya mosala. Donc voilà, j'espère que bozalaka scotché, branché, parce que bokozwa du début jusqu'à la fin, je vous jure, bokozwa du début jusqu'à la fin, parce que tozalaka nde nalobaka ke tozalaka na mpona kosala kosala kaka nde mosala. Donc c'est ça. Voilà, tokomi na biso déjà na suka. Tokende obongama, kenda déjà osala bacross lelo ya mpo lobi. Lelo nakobanda bambangu, lobi toza ndeni. Naomonaka ndongo okweya, yaya. Jamais nakoya, nazalaka souple moko, nazalaka souple. Omona ozala na omonana teke nazala souple. Koloka ndoko moli ebele, kandoko moli ebele boye. Te, mikolo kuna lie bien te, nazali na badémarche ya stade te. Mosala bovisaka sita, tokabola biso bato bazala nini? Donc bozalaka alobi, bozala scotché, branché à partir déjà ya 9h, 10h. Bozala na bayebi ke bino botalaka biso na télévision, bike bato poto batala biso na télévision, bovanda vraiment liboso batélévision na bino. En tout cas, événement lobi eza à ne pas rater. Ata boye na bino kinsonso te, parce que bana poto boye tellement ebele, bao boye te, bovanda na bakiti, botala du début jusqu'à la fin comment est-ce que Wenge 4x4 ekosepelisa biso lisusu. Donc nalingaka bino tellement, napesi bino nyonso mbote, tokutani lobi, bye. Ah voilà, sita Mbombo abwakaka nete nga alukaka mbongo madesu makasi, baokaba te yoka mbombo. En tout cas, oyo nyonso aza mposa libanga, bakomela biso na banimero na biso. Na biso bakaba mikolo, na biso bakaba mikolo. Jeune Boss Apacha moto akaba fort. Jeune Boss Pacha. Jeune Boss Apacha. Apacha. Mwana mama Linda. En tout cas, Jeune Boss, nga mpe nayoki na babimposo. Lobi toza baevenema, esenga tovanda, tomela. Ingénieur Dominique Yalanda na kati ya Luanda akaba. Nga nabwakaka na nga. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, akaba. Bino wana. Landry Tomo Isolo ke Bato mon ami ya mbongo depuis moko. Allemagne akaba. Baoya mboko te. Te, Allemagne oya te. Sikoyo na Mais Kinshasa, basusu- bato bakaba eh, te. oh, Olivier Nzingiti aka na Kinshasa, le pauvre de la ville. Donc omoni Kine mobimba ya zanga koleka bakinois to bane na eloko te. Ana Kini, masalela bato western na kati ya Kini. Nayebisa. Ye wana. Le pauvre de la ville mazala na rien. Vraiment, Merci merci na bato beaucoup. tu Oyo Nancy naposa libanga, Dumba. bokoma na se, nga na obwaka bino libanga ya bio. Ah, Oyo tobima na yango sachet. Merci Dumba, la reine de plus 33 FM Fanfan Marinunga. Donc moi aussi à 3 mètres ya Mbiji ya pembe ya bongo nano ezala te. Le Viking Vision, nayebisa wa deux fois te. Eh, Cynthia, naomona eske monene na mpenza mwamosa kima na mbangu kima mama na munu. Eh, comprenez que toi la kati ya stade de Martyr, hein. Toi vraiment la kati ya stade de Martyr, donc basponsor bazazazaza awa. Ah là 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 là, mama Safilonga ya papa Eric Bikembele. Donc événement eza déjà kala mingi te awa na kati ya stade de Martyr. Namoni susu nani? Eh, bato mosusu na bakombo ekima mpo bokaba na bino te. Antitache Nathalie Ramazani, partenaire de Ligue, c'est mwasi Nzambe, mama na Maela Onia, motema ya président William Ikona en direct ya États-Unis. Nayebisa bino deux fois te, toza de na kati ya stade de Martyr. Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne. Lionel Kassoa, mon apoto, il y a de partout. L'international, Die Chims, le transfert le plus cher de longues jambes homme. Namoni bongo ma sœur Josué Mwabana ya Lem Musoko. Nani lisusu? Naobosana nani? Mon général Amos Mifilo King Mister Temple. Ah, okanisa oki mokimi te. Nani lisusu? Ah! Nani lisusu? Ah! Henri Bakouté, j'ai fait na kati ya Brésil, un bon tonton. Yo yango wana. Mon président Eli Walos, Yaba Walos, Jérémy Nzazi la foudre, Ati Mwamba mon gars sir, on est ensemble. Nani lisusu na bosani? Oki manga fort, hein. Papa Gauthier Bitek, Watesh Cool, ya mama Peggy Alamba, Papa Gauthier Bitek, Watesh Cool. On est ensemble. Nani lisusu? Tozoluka, toluka bato basololaka na ndenge bene ya faute. Parce que lobi vraiment vos exclusivité na kati ya Concept Touch TV, chaîne na bino bolingaka mingi. Donc bozala toujours scotché, bo partager ba vidéo, ba commentaire. Lobi je vous assure stade oyo ekotonda. Parce que degré ya mosala ozosalama na kati ya stade, tozwa vraiment bien mpenza, pas trop te, parce que balingi vraiment te. Donc bato bazwazwazwa bilili mingi mpo balingi ezala mwa surprise moko bo todécouvrir biso bainternaute oyo toza wana bino ensemble, bato boa libanda bamboka, todécouvrir yango ensemble. Donc lobi eza ya koyinda, toujours ensemble tozosoutenir FARDC, FARDC na biso, tozosoutenir yango toujours. Donc wana kutu erata te, parce que biso tu toza bacongolais, zwi bango ezwi biso, sapi moko ezoki nzoto mobimba mpasi. Donc lobi toza na Wenge Musica PCBG, tout terrain 4x4 avec impact sans idéologie. Bozwa te opartage vidéo, bacommentaire na bino, balike, esala biso toujours plaisir. Osala mosala, tokutani lobi. Rendez-vous lobi déjà na ntongo ntongo, bomona ndenge nini tobanda déjà makambo yango. Donc check.